malamu na Sarah, application ya Afriland First Bank et sali na téléphone. Salela misolo na yo na tango nyonso lingi. Na Sarah Banking, ezande bank na chombo na yo. Tinda mbongo na yo na bokengeli nyonso ata ofandi na ndako. Consultez solde na yo, landela ba crédit na yo, sala ba virement bancaire, senga cheke na yo, tope tuna motuna pona kokoso ya lolenge nyonso. Elongo na Sarah Money, biso nyonso tokoti masolo ya bank na chombo na pete nyonso. Afriland First Bank a komiseli biso libenga na ye na téléphone. Ata oza na compte bancaire te, salela mbongo na yo na téléphone na yo na kimia nyonso. Na lisungi ya Sarah Money, okoki kotinda pe kozwa misolo, kosomba crédit na yo ya communication, kofuta mbongo ya biloko sombi, tembe sili. Kende na lombango ko télécharger application na yo Sarah ya Bank Afriland na Google Play to App Store. Pe kimambango na agence Afriland o ezwami pene sika ofandi po ba activele yo Sarah. Sarah, Bank na biso et longo na biso bipai binso. Afriland First Bank, the pack. L'UBC, l'université belgo-congolaise, ouvre ses portes à Kinshasa. L'UBC organise 4 grandes facultés: sciences sociales, économie et gestion, développement communautaire et environnemental, faculté des droits, un terrain de plus de 100 hectares, une télévision moderne, une bibliothèque, une salle d'informatique et un cabinet d'assistance juridique. Et tout cela pour faire de vous des cadres émergents. Avec ses professeurs visiteurs, l'UBC octroie des bourses à ses lauréats. Inscrivez-vous déjà, rue Louosi, numéro 11 à 13, à Kassavogo. Téléphone, plus 243 81 60 00 634. L'UBC, sciences et culture de l'excellence. Monsieur Mamadou Siribé, où vous êtes venu? T'es venu d'abord récupérer mes conteneurs. Il y a une agence là, je sais pas. Agence de douane? Agence de douane. Quelle agence? Louvounou Export. Namatadi bayo kakombo Louvounou, anabalu kamoto, anabakangaye. Kokende gauche à droite, tu as grâce à Zeka Moko. Ah ouais, Namatadi. C'est vrai. Avenue Major Bango, okay. Numéro 6. Blessing Business. Agence de douane, yesolo. Kende n'adresse tout n'abana Namatadi, nyonso tout baye bien. Bango numéro 6. Voilà. Merci beaucoup, monsieur Jonker. Oiza, agence en douane Blessing Business. Nous allons pour la dédouanement et import et export. Solution à qui est les alliés Blessing Business. Maintenant, les solutions est venue. C'est quand on est ici à la Walla Village. À Tikala Walibel. À Yébisséwande Gounangana Bamako. Blessing Business, des solutions. Vous êtes à Dubaï, vous êtes au Canada, États-Unis, Europe et partout. Agence de dédouanement Yangoyo, Blessing Business. Vous avez pour ça que dédouaner biloko yaka, vous avez un point à quoi deviner. Rapidité, sincérité, ce que ligne livraison à domicile. Partout place aux alliés. Vous avez un matadi in avenue Major Vang numéro 6, commune Nzadi. Non loin, il y a Noguera. Numéro na biso alliés 089 98 33 087. Blessing Business. Agence à douane, bien sûr. Celui qui va faire encore ça, il sera puni. Je suis puni. Attention, tout qui va na bakre mususu. Tout ça c'est la crée économique et comédie. Et si la kapamba pambate et salami na bana mboka na qualité pétalo ya malam. Pour vos commandes, appelez au 084 31 24 947. Livraison à vos établissements. Crée et comédie. Crée ya bana ya mboka pour l'enseignement ya mboka. Ayez du nouveau à Kinshasa, le complexe hôtelier Tremplin Royal sous Kanamasoro. Vous qui désirez passer des nuits inoubliables, l'hôtel Tremplin Royal vous offre un service de haute qualité, de chambres modernes répondant aux standards internationaux, salons et salles de bain bien équipés.
votre sécurité est assurée. Les portes électroniques et même un coffre-fort dans la chambre. Tremplin Royal dispose d'un restaurant VIP, des plats de différents goûts à un prix hors conquérant, de boissons de toutes marques accompagnées d'une musique douce. Ce n'est pas tout. Pour vos déplacements, Tremplin Royal met à votre disposition une voiture pour tous vos déplacements et un groupe électrogène industriel pour faire face à la coupure d'électricité. Pour vos cérémonies de mariage, de collations, spectacles et autres événements, Tremplin Royal met à votre disposition une salle de fête de 300 places avec un décor de couleurs selon votre choix. Nous sommes situés au numéro 23 de l'avenue Aérodrome dans la commune de Barumbu, référence stade municipal de Barumbu. Pour tout contact, appelez-nous au 081 570 78 00 09 98 55 22 96 et Salimana Mouté, le complexe hôtelier Tremplin Royal, le confort et les nôtres sous Kanama Solo chez Tremplin Royal Kanoka Kae. Très bien. Mbote na bino balandi nyonso ya bosolo na politique officielle misa ya lingala ya solo ya tongo ya lelo bandi bomo mesano ndenge na lobaka misa ya lingala eleki misa ya français na bato ebele eleki na misa ya latin pamba te na misa ya lingala mwasi ya ndunda receveur chauffeur mécanicien bachailleur bapolicier bajournaliste ezala bapoliticien baza na libako kokuta na pamba te na misa ya lingala tolembisaka lisolo mpona kopesa moto nyonso makoki ya koyoka pe kososola nini ezali politique biso pe tolongola complexe soki oza na mwana na ndako alobi na lingala yo ki mabe ozomona lokwa bazobebisa mwana. Il y a des maisons comme ça kokuta mwana zoloba lingala moboti aseliki ozobebisa mwana ozolakisa mwana makambo mabe lingala eza makambo mabe te mwana esengeli pe ayekola pe lingala biso totangaki yango totangaki botangi lingala tozana ba poème toyekolaka na lingala ezaka na français te soso na bana na ye ba memi mama ozamba tout ça nyonso toyokaki yango na pesi bino mbote place bozwami boza kolanda biso libako yangoyo boza na Bunia à travers la radio Mont Bleu boza kolanda biso na Kolwezi boza na Mangai City na Kikwiti na Grand Bandundu en général mais to bosani te bato baza na le 2 Kasai boza kolanda biso na République démocratique du Congo to pe libanda ya mboka nazoli kiete tokolekisa bango malamu nazoli kiete tokolekisa bango malamu mingi pamba te makambo nyonso toza koloba ezali pona bolamu ya maitali mboka place bozana ndako pas de dérangement awa na kati ya studio makelele te tolingi nyonso esala mana kimia pote to sosola nini o tozali kolobela na tongo ya lelo actualité politique eza ko évoluer te nyonso eza ko tourner kaka autour de la consultation. Évidemment, il y a eu un petit point où ezali pona makabotali bureau et assemblée nationale pona départ il y a Janine Mabunda où ba le total biso nyonso que requête ya honorable Pouela ezali recevable et fondé bato mosusu koto pe baza ko boya yango bato na bato bazameza vraiment eloko ezo préoccuper biso makasité ba congolais nyonso mituna bango posa na bango emati balingi bayeba mokonzi ya mboka koloba nini pe ya koloba mokolo nini. C'est vrai qu'on a parlé pour le 20 mais nous sommes impatients pour la koyeba. Je pense qu'après déclaration à mokonzi ya mboka allocution na yende ko permettre tout en mboka ndenge et kokende. De l'autre côté même Fayoulou n'en parle plus. Mozitu à part ce qu'il a fait le samedi, Moïse Katumbi est parti, Bemba est parti. Finalement même des acteurs politiques bazo banga muta kwa koloba zate bazo banga na bango bazo yebate tant on a eu comme ça la bilobela mwanza tant bakoya ko publier ba liste à gouvernement ya kala ya sika basali remaniement lemsunga na ozana katité et ce gens là tous ils observent de loin, ils ne veulent pas dire quelque chose. Alors nous allons évoluer parce que l'émission est dans l'obligation ya gozala diffuser présenter tout le jour. Je vais prendre des dossiers Palou. Aujourd'hui, je vais plus rester dans les dossiers Palou. J'ai constaté bah toi Palou ebele babenga ezala bandeko bazana nandeko mayobo nandeko makiash okotala ke bato bakomi kobeta na batu bato bakobeta na makofi Palou ezaso na bomoko te bamso balobi bomoko ezali bamso ba bomoko ezali te. Alors likambo Palou
Palu azali vieux parti le rôle à UDPS. C'est la partie à Kala. Et ça fait partie des masses Palouana. Mais au fur et à mesure, tous les Palu, ils ont koufa. IDPS, c'est vrai que le leader est parti, mais IDPS, ils ont continué. Mais Palu, après les leaders, c'est vrai que tout le monde a continué, mais il n'y a pas de tortue. Le problème est Utiwapi, le problème est Zanini, Nana Pandi Palu, et Tigali Lokola, parti Mogeza ou Felena Balabala, Mtaouya, on a secours Zalité. On va parler de ça. Willy Makiach, il devrait être ici avec nous ce matin, malheureusement empêché. Il s'est fait représenter par Maître François Wendo. Azali Moko, ou Azo travailler dans la coordination à jeunesse et à Palu, ensemble là, il y a Neto Babusolo et à politique. Na ebisi bino batu boya mission awa. Tango zo ya mission sukola ulie malamu yomoko lobi na za mobali to na za mwasi na ke mission. Ngai na kotuno kaka mituna na zocha minduki awa te quand je pose de questions. Je te pose de questions, si tu veux répondre, tu réponds. Ceux qui ba question quoi ko répondre to lobi on a quoi ko répondre c'est ça normal. Même la classe où atuni mutuna mtaloba non zéro on a répondre te. Mais ceux qui yomoko ndimi koloba te ote sangwa tuna kinga bituna sangwa likaka bomanga ngala ko boma mutute na kotuna kaka mituna. Plateau ya bosolo des plateaux ya vérité au binono soboyebi. Les journalistes n'ont pas d'amis comme ça les alikam. Ndeko François Wendo mbote nayo. Mbote ndeko sango. Maître François ndenge na outil ko présenter wa. Vous allez mettre François Wendo coordination, vous allez moko ya bateau bazana coordination à jeunesse et à Palu, c'est ça? Exactement. Très bien. Alors, na banza que oza elenge kasi lokola ba pesio makoki ya koloba na kombo ya Palu ba charger au malamu pote opesa pole na makambo. Eloko ya liboso na lingi na iba na maetali Palu. Quelles sont les convictions oyo bino bozana ngo idéologique ya parti actuel les anines? Maître, tokena biso mbala moko ko linga te okoma ozonga sozo koma wana yohane za so boza bino mbale na lobi ba conviction idéologique ya parti actuel les anines boza ba tribaliste ou bien boza ba nationaliste parce que ils ont mona na gena Palu la plupart ba bazakuna ezaka ba tabando. Merci pour la mutuna ndeko Israël. Omoni ezape malamu kutuna po batu bayeba. Parce que ceux qui otuni mutuna te batu baotikala na confusion. Palu ezali nanu parti moko nationaliste. Ya ba nationaliste nyonso. D'abord na historique création ya Palu. Palu ezali parti moko te oyo leader moko auti epai na ye. Alobi ngai na créé parti na ngai na nommé kingani na ba poste te. Palu historique nango ezali fusion ya ba différentes partis politiques oyo et salema depuis 1964. Donc MNC ya ndeko Patrice Emery Lumumba à l'époque, PCA ya Antoine Gizenga et Serela et nabandeko ya Balbakati. Alors parti wana eza parti nationaliste. Ce que tali même représentation ya ba leader oyo ba sanganaka pona kosala Palu ba oti ko mon côté. Donc yango wana reproduction ya ba leader ya kala eza ko continuer na mukolo ya lelo. Ce qui otali ba leader oyo ya parti politique Palu okomona ke mwana ya est azali na kati, mwana ya west, nord, sud baza na kati ya lisanga politique ya Palu pona kotombola ekolo. Mbota Gizenga kufi na ba circonstances oyo biso nyonso toyebi mais akola ki pe déjà tilelo Etienne Tshisekedi quand même na moni soko zoke na ntelo komona mwa mausolée omoni ata Moïse Katumbi autai ko rendre hommage na yawa na papa Etienne po ya zanga kana matanga tango bakundaka papa Etienne kasi Gizenga tilelo nanu bosali mausolée te problème ezanini bozo koka honorer leader ou apesi parti valeur eza problème ya misolo il fallait autorisation à gouvernement manque organisation to famille balingi nanu te po mausolée ezananu te na matali mausolée ya vénérable patriarche Antoine Gizenga l'immortel to benga ka ebongo actuellement toutaki ko baptisé pendant congrès a commis président d'honneur du parti Lumumba signifié lokola ndenge ndeko Patrice Emery Lumumba to commis la président d'honneur mibale à titre posthume oui. Alors pour la etali mausolée ya ndeko immortel Antoine Gizenga ba militant ya Palu ba sanganaka pena lelo ba cotisation ezali ko continuer pour na to sangisa makoki
na aide ya gouvernement pour nato sale la ye mausolée mais projet nous faisait en cours je crois na mikolo ezali koya to ko statuer sur ça pour na ko finaliser makambo ya mausolée à Patriarche Antoine Gizel. Très bien. Alors Palou est une chance quand même na mboka oyo. Toyebi ke ba parti nyonso ndenge ezalaka mais parti lokola IDPS lokola Palou eza ba parti o sakana ngote. Ba parti misusu eboti lelo c'est vrai que cause la moi minene mais ba koko ya ba parti eza nde wana eza Palou eza IDPS. Wana eza vérité ata tolobi yango muto a contredire ngana za ba parti nyonso ebotami lelo baza bana mais ba vieux parti yango omona na ba gouvernement nyonso bato balia okaka ngana uta IDPS ngana uta Palou ngana uta IDPS po ezali penza ba vieux parti bakolo nango bien que batiki biso lelo mais baza bato basaki makasi. Palou bazui chance ya ko diriger primature. Ministère ya finance na budget bo diriger yango. Ministère ya mine bo diriger ya travail. Ya transport na voie ya communication lelo bo da ko diriger yango. Na ningi na yo ba d'abord ba réalisation oyo Palou esali na territoire d'origine. Ngala uti ki kwiti na kenda Bandundu. Na Bandundu transport ezalaka te en commun. Taxi ezate. Bandundu ville. Ezalaka moto na vélo. Alors que bozu ba kondi belé surtout na gouvernement ya Kabila bozu ba kondi belé na uti na kikwiti courant ezate ma ezate bato bana ba conditions infrahumaines plus de 200 têtes d'érosion et télémi ezota la bato na lingi na yi ba réalisation na bino oyo bino Palou en général même pas à titre individuel ya mutu kotanga kombo ya mutu mais oyo bino Palou bokoza lolendo bolobi lelo peuple congolais ko pesa biso confiance tozonga liso ata na pouvoir ata présidence ndenge bo revara yango nini bino Palou esi bosali. Ndeko Israël, omoni tozana ko crier awa tongo midi pourquoi na ba salon politique makambo ya tribalisme makambo ya kolobake tribalisme wana eutina no wapi eza oyo ke ba nommé au ministre ba nommé au premier ministre bona ko diriger mboka bona intérêt général ya peuple olobité ngai lokola nazali mutu ya kwilu nazali mutu ya kungu nazui ba énergie nyonso oyo il faudra travailler pour na mboka Congo na centre yango na kati ya gungu. Ça c'est de 1. Question wana na ngina limbola yango boye. Biso bana ya Palou, toza ba nationaliste. Tango tozui pouvoir na ba différents ministères lokola oti kotanga yango awa. Toza na makambo ebele otosali pour na intérêt ya peuple congolais. Pour na bana ya mboka nyonso na ba province nyonso ya Congo. Oui, lokola nini? Nazana olimbola ndeko journaliste. Pona oyo par exemple moni lelo olobi outi ki quit. Mais il a fallu continuer pe oko matati na Chikapa. Nzela oyo route nationale numéro 1. Soko tali nzela wana lelo yango wana bakonzi ya lelo baza ko continuer yango pour que ekende. Mais ezali projet initié na bandeko ya Palou et baza na kati ya gouvernement. Ezalaka projet batonga rate. Ezaki projet ba initié ki projet après batonga ki yango. Batonga ki yango nde omoni lelo ozana facilité na moni outi ki quit nzela na moni otamboli kitoko keite oye kozonga. Wana ya kolongwa awa tina ki quit. Mais kolongwa ki quit. So oke na commune mo babenga okazamba. So okomi place wana nzela ezate na laxi berosion za na TV. Yango wana nazana ko kita pour répondre pour dire que bana ya Palou lokola bango baza ba nationaliste na mitu ya bana Palou batiaka te ngai so na zu pouvoir kaka na kei kotonga mboka na ngai parce que pouvoir ana ba pesi yo te pona kotonga mboka na yo eza pona kotonga o intervenir na ba besoin o eza na mboka mobimba. Alors que c'est ezalité que aux pouvoir aucun na mboka na yo te. Est-ce que oyebi ke na kati ya électoral na ma Italie élection mutunyo so za na fief électoral na bien sûr place au yebi que a oza fief na ngai au-delà ya ba voix même les États-Unis au mona même na France ou na Belgique mutunyo so za politique za na fief naturel électoral na au-delà ya ba voix que zo libana mais yo zali sur ko ratété yango ne to benga la base donc finalement so gagner élection ozali molobeli d'abord ya bato yo bazalo lokola base naturelle na bien que vous travaillez pour la batunions ozolo pour la famille na yote je parle de la base c'est différent qu'est-ce que batunions soit bandolo ici je vais citer Muzitu soko ngaki na baba komoto ntanga bakomo Adolphe Muzitu je cite ici Kinke Mulumba Olivier Kamitatu Oben Minaku Lumea Dumaleki Willy Makiashi Ngopos batunions soyo bazui pouvoir bakimbuta o bazui chance baza batu ya bandundu la ligne na yeba basali eloko te
lokola obandi na kombo ya Adolphe Muzito, ex-camarade Adolphe Muzito, tango azali na kati ya Palu, pe na charge na niveau ya l'État comme Premier ministre, tobosa na yango te que dette extérieure ezaka effacée na époque Muzito aza Premier ministre. Soki totali makambu ya bancarisation, ezali misala oyo ezalaka initié pendant que bana ya Palu baza na kati ya pouvoir. Makambu ya budget ya l'État na mboka oyo toyebaka mokolo moko te ke budget processus nyonso ya budget ti okoma na niveau ezala adopté na niveau ya Assemblée nationale ezali ba initiative oyo ya bana ya Palu. Donc bana ya Palu basali mingi pona État congolais. Pe oyo etali makambu ya base lokolo utikolo baba fief électoral. Mutu azali ko postuler comme candidat na telle circonscription électorale. Akeite kozwa ba voix pour que lobby aya tonga ba immeuble to atonga ba prince na kati mboka wana. Ezali pona koya ko défendre population wana na niveau ya gouvernement central na kati ba institution pour que l'état na politique générale na ye a songé na ba différentes difficultés oyo eza na ba coin oyo ba base ba pesaki ba voix na bango na ba représentants oyo lokola uti kotanga awa. Donc voilà un peu. Très bien. Alors, les Cambodgiens, on va souffler un peu avant de revenir parce qu'on a changé jusqu'au cap. Toko Tasuko, il y a un problème, il y a Palou. Place où on en est au Msabilo. On va prendre d'abord le tout premier élément. Atelier, il y a ministère, il y a portefeuille. Basalaki Yango, et Zalaki Malamu, Bosolo na politique, Zalaki, on a comment trouver la solution pour na maetali Onatra Yakala, ou le comme SCPT. Je vous laisse suivre d'abord le reportage signé Ordi Mobala, Tozaku Zonga, Poteto Koba, na Bosolo na politique, dossier Palou, parti est commis en lambeau, on va parler de tout sauf rien, et c'est juste après cet élément. Le ministre du portefeuille, Clément Couette, a organisé un atelier de présentation du rapport de diagnostic global de la SCTP. C'est mardi 17 novembre, en présence non seulement du président du conseil d'administration, du directeur général et du directeur général adjoint de cette entreprise publique, mais aussi et surtout du staff du groupe Diagnostic Stratégie Consulting. À cette occasion, Sergi Yao, le numéro 1 du cabinet Diagnostic Stratégie Consulting, est intervenu sur les nouvelles perspectives d'accompagner la RDC dans la performance de l'amélioration de la gestion des entreprises publiques. Nous, avec notre expertise, nous voulons accompagner humblement l'État de la RDC dans l'amélioration des performances de toutes les entreprises du secteur public. Pourquoi la SCTP? Vous savez, il y a les sociétés qu'on appelle les structurantes. La SNEL, la Régie des eaux, la SCPT, la STP, la RVA. Donc toutes ces entreprises justement ont besoin d'un nouveau 109. Ils ont besoin d'une nouvelle vision et d'un coup d'accélérateur. Et au-delà de tout ça, le message que nous passons aux autorités, c'est qu'ils doivent faire de la performance des entreprises publiques une priorité. Après l'exposé de Sergi Yao, patron du cabinet Diagnostic Stratégie Consulting sur la nouvelle gestion de la SCTP, le ministre du portefeuille Clément Couette estime que cet atelier est organisé dans le but de booster la SCTP tout en diagnostiquant d'abord le vrai problème du dysfonctionnement observé depuis le lustre au sein de cette entreprise afin de répartir sur les bonnes bases. L'essentiel n'est pas de se plaindre sur la réussite ou l'échec de la réforme, mais il faut la rebooster. Et pour rebooster, nous avons dit qu'il faut procéder par le diagnostic, dégager les dysfonctionnements qui datent d'une dizaine d'années au sein de cette société. Les dysfonctionnements, c'est-à-dire les facteurs contre-productifs. Nous ne pouvons pas vouloir une chose et son contraire. Au port de Matadi, vous voulez accroître la production, il n'y a pas de grille. Vous voulez accroître la production, mais l'outil de production ne suit pas. C'est pour cela que je me suis dit, pour rebooster la réforme, il faut arrêter la dégradation, c'est-à-dire mettre fin à ces dysfonctionnements en dégageant de nouvelles orientations. Le ministre du portefeuille promet de mettre en place une commission d'inspection sur la spoliation de différents biens de la SCTP par les individus. Alors on va continuer. Bosolo la politique officielle. Merci Nabino, Nabao, Bozo continuer. L'émission est en direct, hein. Si vous avez des questions, alors on va répondre. Maître François,
Tozali, hein? Il faut vivre, il ne faut pas rêver. Tu es en direct. Est-ce que ça va? Ça va, très bien. Ok, il faut à la direct. Il ne faut pas au bon moment, il faut que très bien. Palou, vous avez Kabouana. Vrai ou faux? Faux. Vous avez Kabouana. Au niveau de vous avez Kabouana. En limité, ok. Structure, il y a Palou. Oyo Antoine Kizenga a tiki lelo. Après la mort naïe. Naïe ba Willy Makiash. Oyo. Ba uti kosa la congrès. Abimi président. Ba bongisi makamunyo sto élément à un moment donné. Tango Kizenga zalaki. Atandenga tiki bo Willy Makiash tolo ba lelo. Azaki na poste ni. Avant, bokoma na likambo to okoma na sukana. Merci pour la mutuna na kolembola yango na koloba boye. Abanda occupé poste ni. Ndeko Willy Makashi de vivant et Antoine Gizenga d'abord. Azalaki, secrétaire permanent et porte-parole du parti Lumbi signifié. Après, baye ko changer bache secrétaire permanent mususu. Liwa yakate eye kozwa immortel nabiso Antoine Gizenga. Après, pendant que camarade Lugi Gizenga, que son âme repose en paix, aza ko Kamba Palou, na période wana, pona comme mabiso na congrès, de Willy Makashi, a demeuré jusqu'à présent azalaki conseiller général. Lugi Gizenga, en tant que porte-parole aussi, azaki na combien des adjoints? Lugi Gizenga, la porte-parole, azalaki na secrétaire permanent. Oui, azalaki na ba adjoint na. Combien? Azalaki 5. Banane. Camarade Godefroy Mayobo, camarade Aurélie, camarade Célestin Ngoma, camarade Madiko et camarade Kilouba. Bango wana bazalaki ba secrétaire permanent adjoint na époque ya camarade Lugi Gizenga. Alors pendant cette période, Lugi Gizenga bandai occupé poste ya premier secrétaire permanent adjoint chargé à conception des stratégies. C'était ça? Non. Camarade Lugi Gizenga azalaki premier secrétaire permanent. Non, na lobi na heure ya Lugi Gizenga. Nana bandaki ko s'occuper na poste ya premier secrétaire permanent adjoint chargé à conception na stratégie na question électorale. Ezalaki ex-camarade Godefroy Mayobo. Godefroy Mayobo. Oui. Si on a lingo expliquer bato bazolanda biso. Concrètement, ba statut ya Palou et lobinini en cas de décès, il y a secrétaire permanent. N'est-ce pas son adjoint ou Esengeli a se succédé directement ou bien dans le mécanisme Moussousou où ils allaient prévu. Parce qu'on sait que je sache ils allaient ceux qui ou a confié automatiquement adjoint un moutazo doit pas préparer congrès. Que dit les statuts directement? Nama ematali remplacement automatique lokola otuko lobayango biso na kati ya lingomba politique ya Palou et ça les makabongo te. Ça m'a rendu statut et lobini. Statut et lobby et loko mokote pour un remplacement à secrétaire permanent. Statut à Palou. Statut à Palou et lobby et loko mokote. Mais tous allez là ba jurisprudence oyo ba mécanisme mususu oyo et s'appliquera pour na combler vide wana. Ba jurisprudence wana il faut expliquer. Loko la natangu tozalaki na camarade secrétaire général chef du parti Antoine Gizenga. Yemoko azalaki secrétaire général chef du parti. Oye kozwa secrétaire permanent et porte-parole nommé par le patriarche Antoine Gizenga ezalaki fils biologique ya immortel Antoine Gizenga na kombo ya camarade Lugi Gizenga. Imaginez-vous après l'iwa ya patriarche Antoine Gizenga pouvoir nyonso d'abord sur le plan biologique oyo Lugi azalaki na yango Lugi akokaki ko s'autoproclamer directement à comme secrétaire général et aïe y a parti le signifié non tant Gizenga Koufi au lobby n'a qu'un statut ba lobby le côté qui a remplacement automatique. Oui. Par quel mécanisme Lugi a joué parti? Yango ne nazala répondre. Lugi en tant que fils biologique qui Antoine Gizenga a joué parti automatique te. Tango ndeko patriarche Antoine Gizenga Koufi bureau politique o ezali koya après congrès parce que tozana ba organe ya parti. L'organe suprême ezali congrès ezali dirigé par les camarades Antoine Gizenga comme secrétaire général. L'absence il y a Antoine Gizenga, vide juridique et c'est créé. Organe y a mis balai à parti au éthique les alliés suprêmes, les alliés bureau politique.
bureau politique et se réunissaki ensemble bango nyonso basangani ba PV ezali eza ko exister tina mukolo ya lelo yango nde basangani ba poni ndeko Lugi Gizenga pona ko jouer intérim ya ndeko Antoine Gizenga et puis na ba mission spécifique pour organiser congrès oyo azalaki déjà abandaki yango mais liwa ekutie na nzela donc ndeko Lugi Gizenga alala kita la mutika kaboye akomi secrétaire général ai non Gizenga kufi ndeko Lugi avandaki comme secrétaire permanent et porte-parole. Après réunion ya bureau politique, nde bayaki kobimisa décision bureau politique va nommer Ndeko Lugi comme secrétaire général AI. Donc c'est automatique. Justement, c'est le même problème avec Mayobo. Mayobo également, quand Lugi est parti, automatiquement la réunion devrait se tenir pour te Mayobo. Akitanapo, nakati agi, monta Olanda Lugi ezalaki Mayobo. Mais pourquoi pour Mayobo il y a un problème? Naka ya ex-camarade Godefroid Mayobo. Ex-camarade Mayobo Azasu n'a pas looté? Azasu n'a pas looté. On va revenir. Ozolo bela Palou Nini, oh Mayobo. Palou ezami balete, Palou ezamoko. Palou ozolo bela wapi? Palou ya Antoine Gizenga. Ezalaka wapi siège nango ezawapi? Palou ya Antoine Gizenga, secrétariat général nango ezali na 4e rue na Limete, secrétariat permanent ezali na de bonhomme. Palou moko ya Antoine Gizenga yango wana. Secrétariat général. Secrétariat général na secrétariat Di vivant ya Antoine Gizenga ezalaka na 2 sièges. Ezali makambo ya 2 sièges te di vivant ya Antoine Gizenga. Gizenga mukolo moko te asala musala na poma tete. Esika oye azalaki na honneur na nyonso esika na ye pa na ye ezalaki siège na ye. Ezalaki na 4e bureau na ye ezalaki esika ye moko avandaki bureau ya secrétariat général ezalaki. Ezalaki wapi? Ezalaki di vivant na ye bureau ya secrétaire ezalaki. Di vivant ya Antoine Gizenga Gizenga azali na Buma. Secrétariat général ezalaki na Buma. Era longwe Buma pour na Montfleury, secrétariat général et komaki na Montfleury. Bon, na mécanisme nini lelo, secrétariat général et comme la 4e rue. Ezali mécanisme mon côté parce que bureau à 4e rue, on ne pouvait pas kokende lelo parce que bureau à secrétariat général Antoine Gizenga esika ya salaki musala ezali ndaku na emoko privé. Alors, de son vivant Andima qui était Moussala ya parti secrétaire général esa malakati anda kunewana. Le kola azali susute, il a fallu que parti ait décidé et luka esika pour le fonctionnement du secrétariat général et puis bureau à 4e rue eza pas seulement secrétariat général, eza pe bureau ya regroupement politique palou et allié. Ba SMS ezokoma zela natangilo ba SMS ndeko mo akomi ndeko sango les bureaux politiques élargis qui a nommé un secrétaire général AI et un secrétaire général porte-parole est-il statutaire? Si oui, ndeko lo banabiso esalami ndengini. Voilà. Bureau politique oyo enomaki ndeko Sylvain Ngabou Shungu ezali bureau politique oyo moko oyo ndeko Antoine Gizenga atikaki. Même bureau politique oyo enomaki ndeko Lugi Gizenga comme secrétaire général AI. Donc ezali bureau politique moko ezali légal. Très bien. Bandeko naibisi bino ke mboko oyo makambo za ebele Gizenga kufi tokokaka te ko pérenniser komba Gizenga kufi mitu ekomi mibale. Ndeko pour la première fois na matoi ngana yoka ke na 4e rue Palo azaka na secrétariat permanent na secrétariat général alors que ngana yebi ke Palo azana na siège kaka moko officiel ezana pour ma tête mais awa en direct yeko apprendre et puis azobenga Mayobo ex camarade Mayobo alungwa Palo bino to lungola yeto yenda lungwa pona o etali ndeko Godefroid Mayobo azali lisusu militaire parti lumbi signifié te. Camarade secrétaire général AI Sylvain Ngabou a qui décision après que dossier na ezalaki transmis na CNDJ parce que na parti lumbi signifié toza bien organisé. Tozali na structure oyo esambisaka bato. Osalimbeba ba transféro na CNDJ. Osalimbeba ba transféré yo ba juge wana bazali ba tranchaki makambo Mayobo décision asuka esengaki ke ensemble na bureau politique va exclure définitivement
ndeko Mayobo na parti lumbi signifie. Donc Mayobo azali sous-souté balongola yi. Azali sous-souté balongola. Ni suspendu mais azali radié. Ndeko Mayobo azali sous na biso na palute. Bobengana yi. Bobengana yi. Très bien. Bato palu bazola nanga nanda quoi. Ba congolais pe baza ba témoin na makambo ngana za koloba. Mais on va d'abord souffler puis on va revenir na rozwa Conseil d'État. Mokonzi mboka akoloba kala mingi te. Zala l'attitude à prière. Zala l'attitude ya moto ayebi eloko ekoya te. Zala l'attitude ya moto yo ayebi te to milengele malamu nzambi to yebi mokolo te. Mokonzi mboka akoloba. Et puis oye ko salama. Personne ne connaît sauf Dieu. Nde ayebi makamni mokonzi mboka akoloba. Même ki tenge yo so zala difficulté azo yebango te. Moto akoloba ayebi eloko te. Mokonzi ye moko akoloba. Bato bele bakangi dissolution. Koto balobi yote, il faut informateur. Bato balobi yote, il faudra gouvernement union nationale. Bato mususu babite, il faut que la cohabitation. Jusqu'à présent, mutu moko azopesa ba précision te les gens tâtonnent na oyo mokonzi mboka koloba. Motema na biso c'est mati, to komi kozela oloba poto yeba pe. To yeba avenir na biso kozala ndenge nini parce que yo ndoza mokonzi mboka to votaki yo, to pesi yo confiance. Janine Mabunda menacé la destitution ndeko Puela oyo tokoyamba wa mikolo ezali koya akopesa biso explication ya tina nini aza ko menacer ndeko Janine Mabunda lungu aza na ba raison ndenge toyambaki Moindo Nzangi ndenge pe tokoyamba ndeko mikolo eza koya d'ailleurs Tchala mwana pe tokoyamba pe Tchala mwana ndeko tokoyamba pe Tchala mwana mikolo eza koya. Alors Conseil d'État a jugé requête wana fondée et recevable. Mais à cause s'est prononcé dans 8 jours. Suivons quand même ce reportage, toza kozonga, po te tokota siko na makasi, po palu oyo, ndenge nga nazo mona. Le babino bo comprendre te, mais ngane nazo comprendre, nepe nazo mona boy, palu e komi mbeli ya minu mibale. En image, Conseil d'État, on se retrouve avec pour continuer. Les juges ont pris l'affaire en délibéré ce mercredi 18 novembre 2020, jour du début de l'audience au Conseil d'État. Chaque partie a eu le temps de présenter ses moyens de défense au Conseil d'État dans l'affaire qui oppose le député national Albert Fabrice Puela au bureau de l'Assemblée nationale. À cet effet, le Conseil d'État a déclaré la requête de l'honorable Fabrice Puela fondée et recevable. Il a fixé le verdict dans 8 jours, soit le 26 novembre prochain. La cause a délibéré. Selon la loi, la décision doit intervenir dans la week-end. Mais je vois toute la presse mobilisée. Tellement que vous avez été trop bavard. J'aurais bien voulu rendre l'ordonnance ce vendredi. Mais je crois que nous pouvons aller même. Vous avez demandé le taux de... Je le dis parce que c'est un dossier très suivi. Et vous voyez, la presse est là. Peut-être que ces jours-là aussi, ils viendront suivre la décision que le Conseil d'État prendra. Pour rappel, dans sa saisie du Conseil d'État, le député national Elie Dematadi, Fabrice Puela, demande la démission du bureau de l'Assemblée nationale pour n'avoir pas présenté le rapport général de la gestion financière qui devait l'être au 15 avril 2020, selon l'article 139 du règlement intérieur de la Chambre basse du Parlement, qui stipule qu'à la fin de chaque exercice budgétaire, le bureau présente à l'Assemblée plénière un rapport complet de la gestion financière de l'Assemblée nationale dans les 30 jours après l'ouverture de la session de mars. Passé ces délais, le bureau est réputé démissionnaire. Est-ce que le bureau de Mabunda tombera? Difficile de le prédire pour l'instant. Très bien. Toza kokoba na ba message za boya. Ndeko moko atuni question. Tuna ndeko aza na plateau. De nous expliquer pourquoi le deuxième organe, bureau politique, n'a pas porté son choix sur Mayobo pour succéder au fait Lugi Gizenga. Y a-t-il un problème avec Mayobo et les partis? Question Angwal. Ndeko Israël omoni na mutuna otuni wana que bureau politique ezali organe ya parti et que badine fils batu ya bonne moralité ya boanya basage oyo basanganaka pona unité pe bokasi ya palu bangonde basangana ki mukolo wana pona kozwa décision. Alors
ngai na yo tokai kokota na kati ya mituna bango te kotuna bango pona nini boponi ndeko Mayobo te. Mais na kamwa historique ndenge na yebeli ke même du vivant ya ndeko Lugi Gizenga ba voyage nyonso asala parce que parti Lumbi c'est un parti socialiste tokendaka na bamboka ebele mikili ya poto na ba réunion tout ça. Na mona na nuke mkolo moko ndeko Lugi Gizenga atiki intérim na ndeko Mayobo. Ex camarade na biso Mayobo. En tout cas natikala komona yango na nute. Na ebite soki mutu moko azana ba preuve na ngwa kochikola kisa. Na banzi ete bandeko ya bureau politique vi projet bazana yango pona parti Lumbi signifié vi vision na bango pona ko incarner Patriarche Antoine Gizenga. Je pense bien que ba kendaki na lolenge wana kotala nani ba kokai kopona pona ko succéder comme intérimaire et avant organisation ya congrès nde ba kendaki kopona ndeko Sylvain Ngabu comme secrétaire général AI. Donc biso na parti to sepelaki na décision to mona ke décision wana ezaki décision moko oyo militant nyoso sepelaki nango oyo za ko accompagner émergence ya parti Lumbi signifié. Et on a clair que parle comme mibala tozo boya kolobango mais parle comme mibale na ko surprendre avec de lettres hein ba lettre on eza ba lettre on ngana na tangela ndeko solete oyo eza mususu kobanga te eza ba lettre na kotangela yo. Mais d'abord une question. Correspondance moko ezo daté le 28 juillet. Gilbert Kankon des ministres des Affaires intérieures apprenait acte il y a correspondance il y a Palou désignant Godefroid Mayobo comme le nouveau chef le nouveau chef et porte-parole du parti. Alors question d'Angezali, comment est-ce que Bino besoin courage il y a de co-organiser un congrès alors que vous n'êtes pas reconnu ou bien structure na Bino vous allez reconnu na niveau du ministère intérieur moto aza reconnu aux autres courage à koloba ke bolongo la na parti alors que ba correspondance il y a 28 juillet récemment ezali o epezo boya ya Bino peza na zana mikanda nyos na otanga ngo wa TV za radio te par quel mécanisme Bino boké na courage pour organiser congrès. De plus en plus votre palou ezo fonctionner sans être reconnu dans le ministère intérieur. Ndeko zala omoni volonté ya peuple palou ezali lokola ba parti maletite oyo mtumoko abaluki akei na simandaku aluki ko sala makamna lolenge na été palou ezali volonté ya peuple makambu ya lettre ozali koloba oyo ya ministre ya intérieur nazo ebisa yo ke ndeko ex ndeko camarade Godefroid Mayobo asesisaki ministre ye moko c'était lettre wana etali Mayobo etali parti Lumbi signifié te ndeko akena koluka ministre a dessiné na ndenge na ye individuellement ezala etali makambo wana etalaki parti Lumbi signifié te. Pourquoi? Parce que même na mibeko na biso ya mboka ministre azali na droit te azana pouvoir moko te aye na kati ya parti politique à lobby na parti politique oyo ngana nommé telle personne yem doit diriger. Mais justement c'est ce que tu dis, c'est-à-dire il y a eu des correspondances adressées à ministre intérieur. C'était des correspondances individuelles. Mukanda ndeko Mayobo akomaki na réponse ba pesa ki etalaki ndenge na ndeko kako na baso o ezangi na kati na baso na etalaki ya parti te parce que azalaki na pouvoir te azalaki mandaté zela pesa nga lettre on va commencer yozo kanisa kwa makambo zolo ba ngala koko tangiro mikanda te pongana auto signaki contrat ke soko yawa makamso na koloba te na kobomba pona koya ko sala makambo na yozela o mona ndenge nazo komela nazo tangelo na procès aliao na kotangela yo pe na lettre. On va commencer d'abord avec transmission copie pour information à monsieur le vice-ministre de l'Intérieur à Kinshasa Lingwala, monsieur le secrétaire général en charge des relations avec les partis politiques à Kinshasa Gombe. Objet: transmission des procès-verbaux des réunions extraordinaires du bureau politique du 6 au 21 juin 2020 accusé de réception. À M. Sylvain Ngabu Chungu, deuxième secrétaire permanent adjoint du parti politique dénommé Palou Lumumbiste, unifié en sigle Palou. 105 boulevard Lumumba, quartier des Marais, Kinshasa Matete. Monsieur le deuxième secrétaire permanent adjoint, j'ai l'honneur d'accuser
réception de la lettre référence numéro PL SP 1/20 du 23 juin 2020 relative à l'objet repris en marche et de vous informer que son contenu a retenu mon attention. Y faisant suite, je note après examen du dossier que les procès-verbaux notariés des réunions extraordinaires du bureau politique du parti, politique dénommé Parti Lumumbiste unifié en sigle PALU, tenu à Kinshasa en date du 6 et 21 juin 2020, ayant statué sur la désignation de M. Sylvain Ngabouchungu en qualité de secrétaire général AI intérim, ainsi que de Mme Madiko Moulende Georgine en qualité de secrétaire permanent et porte-parole intérimaire du dit parti, ne sont pas conformes au statut et à la décision. PLSGCP AG 011-6-2018 du 11 juin 2018, portant nomination du secrétaire permanent porte-parole et de secrétaire permanent adjoint du parti politique dénommé PALU Lumumbiste unifié en sigle PALU. C'est donc je ne saurais prendre acte. Veuillez agréer, monsieur le deuxième secrétaire adjoint, l'expression de mes sentiments patriotiques. Gilbert Kankonde. Oyo, bapesi bino réponse na démarche bino bosalaki. Gilbert Kankonde n'est à répondre bien. Kaka même Gilbert Kankonde va maintenant répondre autrement. Objet. Changement dans la direction du PALU accusé réception. À monsieur Godefroy Mayobo, premier secrétaire permanent adjoint du parti politique dénommé Parti Lumumbiste, unifié en sigle PALU, 105 boulevard Lumumba, quartier des Marais à Kinshasa, ma tête. Monsieur le premier secrétaire permanent adjoint, j'ai l'honneur d'accuser réception de la lettre référence numéro PLSP 1-20 du 24 juin 2020 relative à l'objet repris à marge et de vous informer que son contenu a retenu mon attention. Y faisant suite, je note après examen du dossier que la décision référencée numéro PLSGCP AG 016-2018 du 11 juin 2018 portant nomination de secrétaire permanent et porte-parole et de secrétaire permanent adjoint du parti politique dénommé Parti Lumumbiste unifié en sigle PALU, signé de son vivant par fait Antoine Gizenga et conforme aux dispositions de l'article 17 de la loi numéro 4/002 du 15 mars 2004 portant l'organisation et fonctionnement des partis politiques et fixant au statut du parti. Ainsi, je prends acte de la désignation de M. Godefroy Mayobo en qualité de secrétaire permanent AI et porte-parole du parti. Veuillez agréer, monsieur le secrétaire adjoint, l'expression de mes sentiments patriotiques, Gilbert Kankonde Malamba. Balettre ezami baleza clair. Balettre wana lokola otangi yango olimboli yango penza malamu. Baboyi bino bandimi Mayobo. Makambo ya Mayobo na ministre ya intérieur na oti ko expliquer yango awa ndenge makambo lekaki te. De ministre intérieur akoki koya na parti politique moko te a désigner mutu. Otangi na suka balobi ministre lobi je prends acte de la désignation. Mayobo azalaki désigné par nani? Eloko wana nena lelo toyebaka te to mona ngwa etikala na mikanda. Mayobo azalaki désigné par nani? Mayobo azala jamais une fois été désigné, je ne sais pas nanani, parce que bureau politique nde ezali na monopole wana. Bureau politique nde il faut être désigné. Et désigné yo ba PVKI et après bazui acte. Mayobo n'a jamais été désigné. Bureau politique ezali parce que même après ba lettre oyo ndeko sango na fongolela yo page mususu. Après même ba lettre oyo ndeko Mayobo il faut retenir que azala jamais désigné parce que nana nomakae. Bureau politique aucune fois abimisa PV oyo ba membre bureau politique ba sangana ba désigner ndeko Godefroy Mayobo. PV moko ezalité. Yami balé. Après makambo ya ba lettre oyo ba nungu oyo. Bandeko nyonso ya politique ba partenaire na biso ba mona ike tete moi mobulu eza na kati ya palu to sunga bandeko to sangisa bango to kende liboso. Mission ezalaki ya médiation ensemble ndeko Mayobo na bandeko nyonso bazali na simana ye to pembeni na ye. Camarade Sylvain Ngabu na bandeko nyonso bazalaki na simana ye.
tosanganaki na fondation Musée Laurent Désiré Kabila. Mission d'office wana ezalaki présidé na camarade nationaliste Jeannette Kabila. Ba conclusion ebimaki na mission d'office wana mikanda ezali yango nde eko désigner officiellement ba membre du bureau politique nyonso ba signé si le 12 ndenge bazalaka bango nyonso ba signaki. Ndeko mayo ba signé andimi alobi ete na ndimi eke ndeko Sylvain Ngabou a dirigé le secrétariat général comme intérimaire. P. Tokeni na congrès, mais Mikanda ezali. Donc, pour Nabiso, makambu nyonso ezali malamu. Palou ezali moko. Palou ezali moko te. Bino bolobi ke Palou, oya bino bolobi la secrétaire. Palou o lelo ezali o bino bolobi parce que bateau bakomelingai, bateau ngana yebi, ba information même partant ba lettre, c'est Mayobo qui dirige les partis aujourd'hui. Soko lobi za Mayobo te na nazo diriger parti lelo. Mayobo aza d'abord aza sous militaire à Palouté. Moutoza militaire à parti politique te awa ko diriger parti. Na nazo diriger parti lelo monsieur. Bona mukolo ya lelo après organisation ya congrès tozali na secrétaire général chef du parti oyo azali ko kamba na kombo ya honorable professeur Willy Makiash. Makiash ndé akomi président Makiash secrétaire général chef du parti Lumbi signifié chef du les parti. successeurs d'Antoine Gizenga. Wana bino. Biso ba militaire ya Palou. Ba Palou ya 4e rue. Palou kaka moko ya Antoine Gizenga. Palou ezali balete ndeko sango. Pourquoi bozo kene na si? Olobi sanga eloko yo ezako exister te ndeko sango na lobi Palou ezali balete. Justement, pourquoi bozo kende? Obi comportement na bino nazo mononga lwa ya Chibala. Chibala ganga ki amakambo IDPS. Chibala asokoli sangai. Chibala lobaka okende kozwa parti ya siège ya IDPS po yende muto aza IDPS officiel. Ngana sukola na zela reportage, ngana zo zela reportage na 7e. Ti lolo Chibala kenda na nute. Nde comportement boza nango. Bino bo na 4e. Pourquoi bozo ke na siège permanent na bino te? Pourquoi bozo ke na de bonhomme te bozo bangani? Makambo etali secrétariat permanent na de bonhomme. Parti ezalaki en plein congrès. Congrès ici sili tozu leader la combo ya Willy Makiash comme secrétaire général na ba adjoint na Emi Balé. Adjoint mususu ezali camarade DJ Mazenga. Ye azali secrétaire général adjoint. Pe lisusu ndeko camarade secrétaire général adjoint Kiluba. Tozu va déjà ba leader na kati ya Palou. Na tuni na siège. Nazala ko na makambo etali de bonhomme. Tozala ki na ba konzité, tozala dia na ba konzi ba leader bazali dans l'avenir mikolo zali koyawa ba konomé secrétaire permanent. Chibala Palou bagabo. Bazali konomé secrétaire permanent et après nomination secrétaire permanent tokozwaye tokei ko installer parce que bureau ana ezali ya secrétaire permanent. Siko lokola secrétaire permanent azali na nuté tozela secrétaire général na ba adjoint na e ensemble ba pona mwana Palou moko o azana conviction ya ko accompagner vision ya Antoine Gizenga lokola secrétaire général Willy Makiashi pona a nommé secrétaire permanent o biso ba militant ya Palou to kende ko installer na de bonhomme pona nini bozo boma Gizenga pour la 2e fois boyoki mawate tato ya mokolo akufi na politique na nzoto boyokeli mawate Bozu Gizenga bobani ko boma yesu 2 fois ebembe ba boma rangote mais bino bozo boma lisu Gizenga Mayobo bayambi kaka quelques jours à utuleka na ba consultation mokonzi mboka bayambi Mayobo bino bayambi binote bino na bato FCC nous sommes informés bino na bato FCC bazo accuser bino boza sous-traité bino boza sous-traité na bato FCC boke ko sala congrès moko précipité pour bobimisa ba résolution boza nango nyonso wana po bosala nini ba créer dédoublement bino boza ba victime te mais bino ne boza ba auteur ya dédoublement bo créer dédoublement ba benga bino ba dissident en complicité na bato FCC selon ba information o ndenge bato baza koloba pourquoi bozo ke la Gizenga mawate pourquoi bozo kundaye lisusu mbala mibale pourquoi ça pourquoi bokoki ko honorer Gizenga avec tous les combats que lui il a mené ndeko sango na ko yebisa yo boye ke babomi ya Gizenga bazali pe baebani na stade actuel au biso tozali ba discours ebele totiki parce que tozaki na guerre leadership tozali na leader na moment oyo mutu nyonso ayebi ke Palou
ezali parti membre na kati ya Front Commun FCC. Front Commun pour le Congo. Tozali ba membre ya FCC. Palou. Tisiko boza na FCC. Tisiko toza la kati ya FCC. Alors biso FCC ache misolo pour organiser congrès. Ezali makambo ya okende koluka mbongo na FCCT olandaki je crois dernièrement biso ba militant biso moko to contribuaki pour na congrès salema. Mokonzi ya mboka asungaki pe Palou pour na organisation ya congrès contribution na ye sur tous les plans. Mokonzi ya mboka nani? Ndeko Antoine Félix Tshisekedi. Apesi bino maboko. Apesa biso maboko. Mais pourquoi yambi bino te? Pourquoi biso maboko? Pourquoi yambi bino te? Na kozonga na mutuna na répondre ndeko Israël. Ndeko Joseph Kabila, wana za partenaire na biso, c'est normal. Ouais, nyoko la bino. Bacha biso maboko, anyoko la biso. Biso quel était l'accord, s'il vous plaît? Quel était l'accord ya Palou? Palou na FCC à l'époque AMP. Bozalaka na accord nini? Accord Palou FCC. Namoni lokola, omoni lokola lelonde makambo eza kokindi. Batebela bazoluka comparer accord wana ya Palou na AMP à l'époque na makambo ya FCC na cash. Omoni discipline na vision pe na amour ya mboka oyo bande kwa Palou babotama pe bakolaka na yango. Coalition nyonso to bakor nyonso ceux qui vont signer bozo vivre la coalition, il y a toujours des petits problèmes. Oyo esenga ke ba leader bakutanaka basololaka pona kolongola ba équivoque. Eza makambo oyo esalema na moment ya accord ya Palou na MP. Accord ya Palou ezalaka nini na FC na MP ezalaka. Accord ya Palou ezalaka le contenu c'était quoi? Pour la cogestion. Nous avons géré ensemble. C'était pour co-gérer ensemble. Ezalaki te que na 2000 soki Kabila silisi mandat Palou il fallait être président, c'est ça. On a lobby ezali que to gérer ensemble na bandeko. Ya bino na accord ya présidence. Donc par accord na biso yango wana. Oyo leader na biso. Ma question. Nazoki ma question te négociango na lobby boye. Accord ou bien makambo ya gestion ensemble na ba partenaire. Ba konzi, ba leader, bango moko wana question wana ndeko Joseph Kabila Kabange na ndeko Antoine Kizenga bayebi comment ba géraki coalition na bango wana ti baye kokoma na suka. Ah, coalition comment na suka? Mais parce que non je dis MP autour le bibi on majorité ça n'existe plus non. Cet accord là n'existe plus. Le wana est si là. Et puis vous êtes fiers Kabila, vous êtes fiers s'il vous plaît, vous êtes fiers Kabila honorer ses engagements dans la coalition na bino? Pour moi, je suis fier parce que jusqu'aujourd'hui, Toza allié, il y a FCC, Toza pour continuer, peut ma politique, les alliés Kokoba. Je ne pense pas que ceux qui te reconnaissent que les parents te sont bango lundi et que lundi n'a ton les bêtis et comme il faut te dire on a pourquoi, surtout ça a un problème. Je ne pense pas. Bozati Sikoyo pas reçu par le président de la République alors qu'autant que moi Mokondiamboka qui a assisté bino même pour le congrès au bino Bosali, où batebele ba komona boa ba dissident. Binonde boza beaucoup bien plus loin vous qualifiez bande komayo bobo benga bango ba putschiste pourquoi? Bon en fait que omoni makambo ya kozala reçu et pas ya mokonzi ya mboka parti lumbi signifier tozali parti na kati ya FCC tozali parti membre na kati ya FCC pour na ba consultation au etali président de la République azo yamba batu nyonso. Président de la République Azali Koyamba batu nyonso. Pourquoi ba yambi binote na kati ya batu? Biso Palou président biso. Parce que boza illégal. Parce que tozali kozela mode de FCC. Tozali parti membre FCC, toza ba électron liberté. Toza ba na kati, toza parti na kati ya FCC. Toza ba électron vide tobima. Le FCC nem konzela bino. Oui, FCC Zali, toza ba parti membre de FCC. Oh, vous êtes parti membre de la FCC. Oui. Donc parti dans ngomo ko zo décision te. Décision parti ko tu ko zo. Même chef de l'État Azali ko prenait état de droit. Il faut des principes et la loyauté au sein des partis politiques et des coalitions. Bino boza na boumbu to na coalition. Toza na boumbu te. Mais FCC non, mais ça dit j'imagine que Palou azoboya ko za la consulter parce qu'il y a une mode d'autorité morale de FCC. Arazo kamo. Exactement, eza secrété, eza le korobomba na te. Palou jusque là, aza ko se réserver position na e, azo c'est la position au ya FCC parce que toza parti na kati ya FCC. Très bien. Justement parce que nous parlons de consultation,
Regardez ce qu'a été la journée d'hier. On se retrouve tout juste après pour terminer. Après des jours de trêve, les consultations présidentielles ont repris ce mercredi 18 novembre au Palais de la Nation où le chef de l'État, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, a reçu plusieurs personnalités politiques et sociales, notamment les notables de Fizi et Massissi, les élus du Sud Kivu, les paysans kassaïens vivant au Katanga, ainsi que quelques acteurs politiques dont Ada Bombole, Jean-Baptiste Bomanza, Jean-Claude Mouyambo, pour ne citer que cela. Ces hôtes du chef de l'État se sont exprimés en ces termes devant la presse. Cet accord était quelque chose qui s'imposait, n'est-ce pas, au début du mandat du président, puisqu'il n'y avait pas une autre solution palliative à l'époque. Mais je crois aujourd'hui, après les parcours, l'accord doit soit être déconsidéré pour évoluer maintenant avec un nouvel accord, en ouvrant à plusieurs autres forces politiques, de façon à ce que le pays soit géré de façon concertée, sans sabotage et sans propagande. Raison pour laquelle nous militons pour que cette union sacrée concerne toute la nation et tout le monde. Je crois que ça reste des prérogatives qui sont dévolues au président de la République, n'est-ce pas? Et c'est lui seul qui aura l'opportunité de décider de la bonne décision à prendre. Puisque n'oubliez pas une chose, de par la Constitution, il est le seul garant de la Constitution et le seul protecteur de la nation. Nous lui avons transmis l'invitation justement de cette communauté pour qu'il aille le visiter à Yumbi où il y a eu le massacre. Et le chef de l'État a été touché et a pris en compte cette invitation et elle verra de quelle manière, comment procéder. Le reste, nous laissons la primaire au chef qui donnera les contenus de tout ce que nous lui avons présenté. Je lui ai parlé de l'insécurité de l'Est et surtout dans le Haut-Katanga, et précisément dans la ville de Lubumbashi. Le reste, vous savez, on était les derniers à être reçus. Il a eu tout son temps de nous écouter et je pense qu'il va prendre de bonnes décisions. Nous avons donné notre avis au chef de l'État et nous l'avons encouragé à poursuivre dans sa vision que nous trouvons éclairée pour trouver des solutions aux problèmes de notre pays. Nous pensons qu'il doit revoir sa relation avec la coalition ou avec ses partenaires du FCC pour donner au pays un cadre qui le permet d'avancer, puisque nous estimons que cette relation bloque le pays. Nous sommes venus d'abord lui présenter en premier lieu nos encouragements par rapport à la démarche qu'il est en train d'entreprendre et lui dire que nous l'accompagnerons et nous serons derrière lui dans cette démarche. Et le résultat de ces consultations, nous, députés de la province du Sud Kivu, nous sommes engagés à les vulgariser. Mais aussi, et sur le plan politique, nous lui avons fait voir qu'on n'était plus d'accord avec les mariages FCC Cash parce que ça faisait traîner les pas et ça entravait le développement de notre nation. Au-delà de cela, nous lui avions dit que la province du Sud Kivu, elle sollicite auprès de l'autorité de nommer le plus rapidement possible un informateur, afin de mettre au point une majorité qui pourra les venir en aide, au secours, et pour que les pays décollent une fois pour toutes. Nous lui avons montré clairement que par rapport à notre constitution, il serait mieux qu'il nomme cet informateur là-bas pour qu'il puisse identifier réellement la majorité parlementaire. Le pays est en train de traverser des moments difficiles et que le chef de l'État, en bon père, il a pris une très bonne décision d'arrêter le temps afin de revenir sur une très bonne ligne, enfin de mettre le pays sur les rails. Alors de ces faits, nous avons pu échanger avec le chef de l'État en long et en large sur la situation du pays et nous avons soumis les propositions que lui-même va analyser et après il va vouloir venir devant la nation pour prendre une décision finale. Nous avons demandé au président de la République, à son propos précis, sans révéler le contenu de tout notre entretien, qu'il veuille bien être notre porte-parole auprès de son épouse, qui est la présidente d'honneur de l'Union nationale de la presse, après les assises de Mwanda, pour qu'il lui présente, au nom de toute la corporation, nos sincères condoléances. Pour rappel, le président de la République, Félix Tshisekedi, avait dans son adresse à la nation du 23 octobre dernier
indiqué que les consultations qui avaient débuté le lundi 2 novembre. Très bien, merci beaucoup. Alors, tous allez en direct. Naibisaki bino dossier moko ezalaki na Kikwiti quand vous avez suivi bato sous bataille on a réseaux sociaux mais na côté exclusivement précieux bat-toi comme tu as toujours fait pour que les mains en aient les canons. Vous allez suivre ça. La promesse est vous allez la tenue avant l'émission, la fin de l'émission Borozoyango. Alors on va prendre le dernier parti avant de terminer. Palou, on a une question à Batini, bato comme baza ebele, bato ebele baza contre yo, du fait que zolo ba Palou, et ça na kati FCC, du fait que zolo ba Palou et comme il a 4e mairie bato ebele bazone di baote. Na éviter comment est-ce que vous allez vous en sortir. Peu au lobby que Lelo, chef ya Palou Lelo, secrétaire permanent, secrétaire général et commis Willy Makiash. Après congrès de Boyokani, bo désigné, c'est ça? Oui. Très bien. Palou a été roulé plusieurs fois par Kabila. Prenez la question. Souvenez-vous de l'accord de 2006 qui devrait se poursuivre jusqu'en 2011. Le Palou occupait plusieurs ministères du JT. N'a que le ministère y a transport lelo. Ba intérêt nini oyo Palou azanango na kati FCC. Lelo. Pona oyo tali ba intérêt à partir de mystifié na kati ya FCC. De un to yebi bisonyo so été gouvernement oyo il y a Premier ministre Ilunkamba. Et le gouvernement ça l'a mis après l'élection. Après l'élection, on nommé Premier ministre. Et après, il y a FCC, Bisso, parti le unifié. Tozali seulement pas le ministère du Transport dirigé par l'excellence du Demazenga. Tozali pe na vice-ministre na coopération. Donc, ba intérêt na biso to zape na ba mandataire baza na kati ya gouvernement pour na ko défendre ba intérêt donc baza ko représenter Palou na kati ya gouvernement pour na ba intérêt ya peuple. Willy Makiash a déclaré que avant Kizenga Koufa, Kizenga a confié à qui Palou et pas Joseph Kabila. Vrai ou faux? Vrai. Donc Palou est comment il y a Kabila? Kabila un azan nationaliste. Palou na Kabila du vivant et Antoine Gizenga. D'ailleurs, plutôt ebi yango bisonyo so malgré tozala kama kamso ebi yango me olingi koloba yango te. Ngai na kwa jamais le long na émission de Kosango de Israël na changer au combo na ko changer te. Kombo wana ata esali baninga mususu passe na mitema meka siza kombo na yo kotika la kombo na yo. Palou aza allié aza partenaire ya Joseph Kabila. Bapesa Joseph Kabila Palou et pas Kizenga Ezali Maloba, secrétaire général chef du parti, les camarades de Willy Makashi. C'est-à-dire Lelo Palou et Kosa Lelo côté, ceux qui consulté Kabila. Pas question à Kosa Lelo côté. Déjà sur le plan idéologique, nous avons la même idéologie et les partis fonctionnent en partenariat avec Joseph Kabila, le secrétaire général chef du parti à Loba Kiango. Ça dit besoin assumer passer Nyonso ya Kabila parce que vous avez géré ensemble. Nous avons géré ensemble, oui. Alors comment se présente le bilan de Kabila après que Kabila kende Leloyo? Vous pensez que vous en tant que jeune vous êtes fier de 18 ans de Kabila avec qui vous avez géré ensemble? Au départ, il faut que bananu de que Joseph Kabila ait un pouvoir à kuta kipe mboka na etanini. Oyebi yomoko ndeko sango, toyebi ke bitumba ezalaka partout de gauche à droite, de l'est à l'ouest. Makambo ya ba etali élection na mboka au Congo. Tobanda ko yoka ngona sango. Na ba télévision volandi tel pays va organiser élection à telle date. Tel a été élu président. Tel a été élu député national, député provincial. Tobanda ko yoka ngona masolo na sango. Mais kasilo to koki ko bosa na nyonso wana te parce que ezala moi 2-3 personnes balingi sunde Joseph Kabila te ezabongote. Bilan ezali positif. Bilan au lobby? Bilan ezali positif. Bilan ya Kabila. Bilan ya Kabila. Ezala positif. Na nini par exemple tangelo waliboso? Kabila tiki nini o penza to ko vanda botolo biki. Stabilité macroéconomique. Voilà, stabilité macroéconomique. Sur le plan sécuritaire. Wana jeune à Palou. Jeune à Palou mtazoloba. Jeune ya Palou. Kabila, oui, jeune à Palou mtazoloba. Kabila a sali ba effort mingi na kosangisa bandeko tout bazaki na zamba pour que bazonga bavanda bakanisa lolenge nini ya gérer mboka ya kutonga mboka na habité na minimiser mais je ne sais pas si tu avais quel âge en 97
tant ozoloba Kabila a unifié mboka bato bazalaka na zamba batika kobunda po babanga Kabila to po bango pe bandima kokoma ba partisan pe ba grand leader nyonso o bazaka na zamba à l'époque toyebi bango ba Jean-Pierre Bemba ba Robert Roy bango nyonso oyebi ke babima zamba bazonga lelo baza ba leader babima zamba po ba perdaka guerre to babimaki zamba po bango nyonso bandima ba koma ba partisan ya paix bandima ki ba koma ba partisan ya paix ya paix eza initiative ya Joseph Kabila. C'est normal que lelo tolobake Kabila asali mingi lelo yo natangi na biso ya ke election to banako kango na sang lelo pouvoir oyo ndeko Félix Tshisekedi azana yango c'est ezana organisation que ndeko Joseph Kabila asali ce que to sali lelo pacifiquement de changer président de la République. C'est pour la première fois dans la République démocratique du Congo to za président ancien président Namboka o toyeba yango nanu te. Donc ndeko Joseph Kabila sur le plan économique asali pe mingi oyo etikala kisu ya kosala ndeko Antoine Tshisekedi azali na kokoba pona tokende liboso loyi pe kozala ndeko musu pe akoya okuta esika Félix Ausukela a continuer na yango. Très bien, donc on peut conclure aujourd'hui. Dans quelle base lelo vraie base ya palo se situe Oyo etali base ya parti lumbi signifié déjà pour votre information palo eza ana parti national. Parti Palou ezana ba base bisika nyonso. Mais fief idéologique oyo penza isika Palou azana misisa na yango ata bundi bosa ndene kolongwa te ezana Grand Bandundu. Pe na kati ya Kinshasa ezali base munene ya parti lumbi signifié. Pe na ba province mususu. Très bien, merci. Nous sommes arrivés à la fin. On va prendre d'abord ONG à Balaen. Bapozaki acte moko vraiment ezaki louable, vous allez aimer ça. On suit en image tozako zonga pona silisana ndeko botala pe na kikwit ndengo ndeko moko azako bele la sele ya la guli azo bele na makasi sele ministre de finance azo bele la ye bokoyoka yango TV za radio te. En image ce reportage à Balaen, on se retrouve après pour terminer avec Maître François. L'ONG à Balaen Tribal dirigée par Madame Ngalula Kayembe a rendu visite à la famille du prophète Alphonse Omana et sa fille Sarah Omana, victime d'une agression violente après que son père ait prophétisé que l'actuel chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, sera élu en 2018, chose qu'un groupe d'individus n'avait pas apprécié. À cette occasion, Maître Oscar Béa, l'un des membres de l'ONG à Balaen Tribal, a remis un lot important de biens de première nécessité en vivre et non-vivre et une enveloppe pour assister Sarah Omana et sa famille. Mwana oyo toyekotali lelo ezali pona mawa oyo toyokaki parce que mwana oyo aza innocente mais à se retrouver que parce qu'azali muluba il fallait pas violer, il fallait pas déflorer par les gens de mauvaise volonté. C'est pourquoi madame, au nom de l'Asbel Balaen Tribal, que nous sommes venus voir cette fille. Et nous remercions avec tout cœur ba onyonso ba tchaki maboko na bango na ba poche pona ko répondre na demande ya maître Magui Moujani. To pesi bino merci parce que en français on dit bien il y a plus de bonheur en donnant qu'en recevoir. Prenant la parole pour sa part, le prophète Alphonse Omana a remercié l'ONG à Balaen Tribal pour ses gestes de générosité. Tant ba publié Tshisekedi provisoire ezalaki vendredi na Tongo basalaki na ba 3h 4h mais na 6h na moni kutuku ya bato ebele bato ya lamuka ba ye muluba wana zaliawa nde ba pasola ki mano makolo ba pasolier makolo côté ya basi na côté to sumbaka esangani pe mukuwa ya base ekatani nde yango na moni pasi na mwana oyo nde nazo pesa Nzambe merci. Première fois tomona bato apoto basangisa mbongo badibisaka biso kaka tozo sangisa mbongo asara lelo yo tomoni Nzambe apambola bino mama na geste bosali ekomi na maboko na ngai Sara etikali sikoyo kine na soin il faut to futa Nzambe merci loka tozimwa eloko boyo tokozokende na elobi
po basala papa aza na badouleur na nse ya libumu. Namoni ata lisungi te ata boye te ti lelo ni ya président ni ya première dame na belela namona te. L'ONG Abalain Tribal promet de lutter contre le tribalisme et sous toutes ses formes. Ah, Nzambe. Naibite. Mwana wana victime ya tribalisme. Akokaki pe kokufa. Lelo mwana wana ya mwasi atikali akomi na problème ya santé. Na motema pasi. Soki na lobi na balosenga isusu bato mbongo basunga bwana kokomo te ozosenga mingi. Nazani lo kosala te. Moi je pense que Bible lobi y a plus de bonheur à donner qu'à recevoir. Oya yibika koko salisa mwana wana osala geste eloko moyo osala malamu. To lobaki makambo ya bato bazali kolo ya mai. Ti lelo na il Mongole, ti lelo mutu moko apesi na eloko te. Bato bapesaki ba promesse ti lelo mutu moko apesi eloko te. Boss Ibra yo zana lemba osombi aveni mobimba. Malamu. Mais Yesu akotuna yo nazalaka likolo ya mai. Est-ce que yaka kotala ngai? Ibra ozana lemba nazobelela komono mbala misato osali eloko te. Abed Ashu esengo nini yo koyoka soko opesi jibe, soko opesi wera, soko opesi kofi, to opesi moto mosusu, to opesi gez mawete, soki osani kopesa bao baza ba pauvre baza likolo ya mai. Abed Ashu, tu as pris l'engagement, mais jusqu'à présent tu es incapable de réaliser l'engagement. Je suis obligé de le dire ici. Vous avez fait un vœu na misu ya Nzambe pona kosunga bato wana esengeli bosala yango. Bato wana bazo représenter Nzambe bosunga bango, baza plus de 5000 personnes bavandi likolo ya mai. Bambulu ezobeta baza na place à kolala te. Vous ne pouvez pas faire quelque chose pour ces gens-là. Baka ezali ebele, il faut vivre pour les autres. Le royaume des cieux c'est ça, vivre pour les autres, a dit William Marion Branham. Tokomi na suka, tombola rasma bo to sala résumé à émission. Tomo mabo aussi sinon. Je vais vous laisser suivre cet élément de Kikwit, mais vrai ou faux, tu connais Sangaya qui Mayobo, Balungo là, il a parti. Vrai. Vrai ou faux, tu connais Sangaya qui actuellement le secrétaire général, na chef y a parti commune de Ko, Makiachwili. Vrai. Vrai ou faux, tu connais Sangaya qui Palou est à la FCC. Vrai. Vrai ou faux, Yebi Sangaya qui chef de l'État, Zoya Mbabatunyonso, Bino Bozo, c'est la mode d'ordre de la partie, et la FCC en général. Vrai. Vrai ou faux, Yebsinga qui est parti permanent à Bino Komi, à niveau parti secrétariat général, ils allaient dans la 4e rue, mais secrétariat permanent des alliés à niveau des bonhommes et que dans Mikolo Zakoya beaucoup en possession. Vrai. Ce qui est bon nommé, batuné au lobby. Vrai ou faux, Yebsinga awa na kati ngaya. Outiko Yebsanga awa que Mayobo ba papier nyonso akomela ka ministre intéressé à faire na bango mibale. Oui. Et qui est parti à Yebiangote. Oui. Très bien, merci beaucoup. On a fini pour aujourd'hui. Vous avez ici suffisamment d'informations par rapport à Palou. Je pense que Nazalaki est clair. J'ai posé des questions et les frères ont répondu. Suivez ce qu'a été ces dossiers na Kikwit na yo qui passe. Scellé à la goule, le ministre de la Finance, Yoka Makambo Bazaro Lobelayo. Image, moi et vous, on va se retrouver seulement demain pour le même travail. Tozo Luka Puela, Tozo Luka Tchala Mouana. Qui sera décédé? Invité lobby, on ne sait pas. Vous le saurez demain. À tout à l'heure. Bah, on faut belèche. Très bien. Ah, tout ça. Ah, tout ça, na Kikwit. Na Kikwit. Oza, ovandaka na Kikwit, to yakoya. Na vandaka na Kikwit. Vandaka na Kikwit. Obali oboti? Na bala, nazaki na mwana moko. Oboti na Bougenes? Na Bougenes. Puis nazaka na yewana. Et après liwa nende na uti obota siko. Très bien. Bana. Alors, mwana na yo moko ya mobali akoma kina ajini? 22 ans. Aza penza elenge. Alors, mwana na wana ya mobali likamuni ni komeli. Mwana na aza otanga na campus. Il faisait maths info. OK. C'était le 12 2018, le 12 novembre 2018. Bana babimaki na balabala, babima même pas na en dehors ya campus, bazali na kati ya campus pour ba revendiquer reprise à ba cours. Le corps ba procès boya otangisa, on va décider ba marcher pour que ba konzi ba pesa bango occasion ba si ça surtout qu'il était déjà en année terminale, azaro zelaka défense. Alors, er abimi a utindaku a matina campus pour aider ba ninga na ye na osala ba recherche. Ba mega nesili ko bimazo bimana homme poisson ba mega ba policier ba télémaki bazo mona zo ya mbangu, je ne sais pas intention na bango ezaki nini, ils ont tiré sur lui et puis à Koufa sur place. Té
Les 12, Azogi Massa, c'est le 15. Lelo, exactement, ça fait 2 ans. Depuis que à moi na kufaki. Oui. Tant moi na kufi yo zalaki na mboka. Oui. Awa na Kikwit. Ozui nouvelle. Na Kinshasa. Komi pe na Kinshasa. Na komi Kinshasa. Subitement, j'ai vu tout le monde. Le ministre, il y a ici de l'époque, c'était Steve Mikaï. Continuons, il y a André Kimbuta, tout le monde était là. L'enfant va bien. Besoin qui soigne. Mais 2 jours après, le 15, dans 4 heures, il y a eu Koufa. Après, il y a eu la tractation, tout ça. Les gens de Bandeko Bazaki na pouvoir sont venus, contacter Ngaï. Première décision, on a même accord na Iquit pour éviter les désordres à Kinshasa. Deuxième décision, comme Bakoufa mi balé, Moussou Sazaki originaire de Équateur, Bakoufa comme maté au Bamimi na Iquit au Bamimi na Équateur. Finalement, les étudiants ont fait pression que Bakunda ba na Kinshasa. Toké na justice. Yangai policier a bête Massas Bakangaki. Mais wana Moussou Bakangaki était donc procès Zaki au ya Sainte. Toké na justice, ba condamné policier à mort. Et puis, décider que l'État congolais fait dédommager $300 000. Les avocats de la République sont venus me voir. Babi, si tu acceptes, tu nous donnes $80 000. Comme ça, on laisse passer les dossiers et tu auras de l'argent tout de suite. Même si ça s'est craché sur la mémoire de mon enfant. Je préfère ne rien gagner qu'hypothéquer mémoire. Puisque je suis le... Comprenez? Si, je sais que ça fait mal. 2 ans de perdre le seul garçon, le grand. Il a 22 ans. On a eu douleur aux Akoyoka, je comprends ça, mais c'est ressaisir, on voit dans la TV. Alors, après, je me suis dit, bon, autant mieux qu'il y ait un appel. Ils ont fait l'appel. L'appel Tokei, Kati, condamné policier à 10 ans, mais maintenir les mêmes montants. Mais Banda, avocat, qu'il y ait un ministère, il y a finance. Pour que le ministre appelle ça accord, lettre morte. Il ne veut pas le recevoir, il ne dit absolument rien. Alors, je profite de cette occasion pour que mon Konzambo Kaibi Makamwana, puisque dans un moment, candidat, ils sont venus nous voir. Je sais qu'ils ont trop de problèmes, mais dans un moment, on a longola qui m'a colonanda qu'on n'est pas à rota la biso. A mekape ko tchabiso na ba droit oyo, la justice na biso ezwa ki mukana. Moi, je me rappelle encore une fois, président, il y a la place. Moi, il y a Sainte. Oui. Na campus. Je me rappelle que le chef de l'État actuel, Ayaka, ça, je connais encore le dossier. Alors, Bandeko, chef de l'État actuel, Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Moi, je me rappelle encore un jour où Yokendaka. Kotala libota o nangaba pendant que zalaki candidat. Tala likamboyo, bafuta ndeko yo. Kobungisa mwana 22 ans, mbongo oyo mwana kokaki papa koko gagner, ça n'a rien à voir na molimo ya mwana e. Même investissement oyo papa asali ko banda 1 année ya mwana. Ti ya koma na 22 ans, so balobi a quantifier en termes ya mbongo. Je pense que 300 000 yokoka eloko moka tina te. Bazo sombisa bino mwana te, mais néanmoins, il fallait reconnaissance du fait que justice a condamné qui policier. Fallait pas devoir tato monae. Mais il lelo, batikali coupé sa bango et l'autre côté. Et avocat et république, quelle honte pour la justice de mon pays. Soni Andengenin. Je suis où? Je me pose la question. Je suis dans quelle république où les avocats de la république se permettent, il y a recote en COP pour que soit $80 000 va faire passer un dossier. Est-ce que nous sommes un État? Est-ce que nous sommes vraiment un pays sérieux? Je me pose beaucoup de questions. Est-ce que nous pouvons continuer à faire confiance à cette justice? Pas en général, peut-être dans ce genre d'individus. Oh, il va hypothéquer l'icolo et l'Iwa na Moutoubaling à $80 000. Je pleure, mon cœur saigne de voir ce grand monsieur qui a perdu son petit garçon à l'âge de 22 ans, qui avait un avenir. Mais le moyen a espéré les sous-alité. Abota ki mwana moko talana ki mokolo boy abandela soko bota. L'État est sengeli azala honnête. Azala sérieux vis-à-vis de l'engagement. J'en appelle à la conscience, il y a justice. Nous avons interpellé mon Kondiambo qu'en principe, il y a continuité à l'État. Même si il y a le locomi présent à la Bible et qu'on a qui nous présenté à l'époque, mais du fait que au coup de dossier et que tu maîtrises aussi le dossier,
bomeka kosala nyonso pour que papa oyo akota na ba droit na ye. Mais je vais terminer par monsieur Sele Alagouli, ministre ya finance. Nauti kozala na on émission. Je vous ai posé des questions. Questions justement liées na banyongo l'état zanango, j'avais posé cette question. Mais voilà encore un autre dossier où l'état esengeli a devoir na moto $300,000. Okinde kwa lobi avocat baza koya mais na cabinet na yo na bande ko pemeni bazo boya ko pesa bango nzela soit yo ndo zo boya ko signer. Qui dit mieux, qui dit vrai et banité. Ministre ya finance te solo la ki na yo. J'espère que la logique y a émission avec des questions précises que je vous ai posées, il y a une occasion maintenant là pour honorer quand même la réponse au pesa qui au mega ko futandeko mbongo on a $300,000 parce que policiers a condamné à 10 ans. Et puis, il y a longa qui n'a likambo na perdre de moi nanae. Si on compare $300,000 na moi ça ne représente rien. Mais payez-lui son argent, c'est un droit. C'est un droit, vous devez lui payer son argent. Ministre Sele Alagouli, j'espère que yo kimbela nangai sango moko o lakaki ngai. Et puis nga nazongi seli o maloba sala yango. Mulaya mutoko bango na photo passeport il faut photo a mobimba. Papa azana mboka. Tala muta perdre de moi nae. Lokola kaka mutalamuka ki na tongo ata mbwa bela ka tozomona ndenga zokufa mais mwana kufa na lisasi pe a perdre mwana nae l'état kozong c'est la mwana te mais bo pesa e ozo revenir na ba droit nae. Moi je pense que c'est comme ça que le pays se développe et c'est ce qu'on appelle l'état des droits. Personne n'est au-dessus de la loi, il mérite quand même une considération et puis va foutre na oya lingaki. Est-ce que vous avez un numéro et un téléphone par lequel on peut vous contacter ou bien vous avez un mécanisme ni nomoni ou ba ko ça? Le numéro de téléphone est 082 314 75 35. 081 082 314 75 35. Très bien. Ceux qui va bien le numéro Très bien. Je pense qu'on a fini avec cette interview qui fait mal hein, de perdre moi Naza des gens à l'âge à 22 ans. Bilo et révoltaranga yango. Ça c'est quel pays? Babiloko inutile ba deke ça ba montant colossal. Mais pour na couper ça ba tout droit na bango na oyo bazo mériter nango, vous ne voulez pas le faire. Dans un pays où le peuple devient capable de revendiquer leurs droits et les intérêts, on suppose que ces peuples-là émirent pour l'esclavagisme. C'est avec beaucoup de peine que je clôture cette interview. À toutes.